Kolo na ngai natondi yo solo, pona maso yo salelanga. Utabo mwana na ngai kino lelo, natondi yo kolo. Kolo na ngai natondi yo solo, pona maso yo salelanga. Utabo mwana na ngai kino lelo, natondi yo kolo. Mingi to bandaki na bango ane, kasi lelo baza na bomoi te. Misusu balemba na bango moko, mingi pasi eleki. Mingi to bandaki na bango 2021, lelo ba mingi basili kotika biso. Basusu balemba na bango moko, mingi pasi eleki. Nzambe tata, natondi yo kolo. Zwa lokumu kolo na ngai. Lokumu ezonga epai na yo, Nzambe ya makoki nyonso, kolo na biso Yesu Kristo ya Nazareth, mokonzi ya milimo nyonso, Nzambe oyo adominaka si bamort mpe bavivant. Oza makasi ya bato oyo bayekame na yo, oza eliki ya bato bazotalela yo, yo nde oza délivrance na biso. Kolo na tomboli maboko mpona kolobaka ngai moko nakoki te mpona koteya peuple na yo mpona koenseigner. Tika molimo na ya koenseigner kati na ngai, afin que peuple na bika. Pambola mama oyo, pambola moto nyonso oyo azwami liboso ya poste téléviseur, oyo azo koyoka yo na nzela na ngai kolo. Tika bolamu na yo ebila biso, beka ekoya na bamiso na biso, tozwa connaissance kote epai na yo. Liloba no ezala oui et amen na bavi na biso. Bolamu na yo tika biso te, pendant temps oyo tokoenseigner, tika omimonisa na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth, oza kolo pe mobikisi na biso nde tosambeli pe tolobi amen. Merci Nzambe alola zwa lokumu, Nzambe alola pambola bandeko nyonso boza skoti boza branché liboso ba poste téléviseur mpona kolanda biso na ba chaîne oyo bomisala kolanda biso. Nzambe alola kanisa bino. Je dis un grand merci à mon père spirituel, l'apôtre Thierry Kiasala Swamoun, na mboka Angola. Nzamba pambola yo na nyonso sala pona nga, pozo continuer ko sala. Je suis reconnaissant et na kozalaka toujours reconnaissant. Merci na collège nyonso abasé na Nzambe ya groupe Parlons de la Bible oyo to partageaka makambo pe to kabulaka ba idée pona makambo Nzambe. Nzamba pambola bino, toza telembe bele na kati ya groupe Parlons de la Bible, groupe WhatsApp. Nzamba lola pambola biso. Mosala na Nzambe nyonso poza na poso kota na groupe Parlons de la Bible, esika to sala ka ba débat ya Bible. Obengika opesi numéro na yo, to kokota pona to sala ba débat, ko to sala ba débat. Nzamba lola zo lokumu. Un grand merci na bien-aimé nanga Rais Kange na nyonso zo sala. Nzamba pambola yo. Merci na babone nyonso ya Air Capo TV, merci na babone nyonso ya Kilongo TV, merci na babone nyonso ya Missionnaire Kosi TV. Nzamba lola pambola moto no s'abonner na ba chaîne na biso te o s'abonner pour que ozwaka notification pe ba prédication na biso nyonso. Tozo koma na thème to banda autour de la délivrance oyo tozo ko expliquer tango nyonso. Bien-aimé dans le Seigneur, nazo tonda Nzambe parce que makambo tozo lobela ezana batu oyo baza ko se retrouver na kata makambo oyo pe ezana batu bazo benga par rapport ba yeba makambo oyo. Nzamba zo lokumu pona yango. Vous savez, monde physique oyo tozali ezana retard koleka monde spirituel. Monde spirituel ezana avance ya makasi koleka ke monde oyo tozali. Na monde physique oyo tozo vivre ba surprise moko parfois agréable tout comme désagréable oyo za déjà proclamé na monde spirituel. Parce que la Bible dit ceci, pendant que ba bien-aimé en Nzambe baza kolala, Nzambe apesaka bango déjà na tango baza kolala. Cela veut dire quoi? Soki muta zui ba surprise agréable c'est que Nzambe apesaka tango kolala et tango muta zui azokota ba surprise désagréable, cela veut dire Satana
apesi parce que nzambe pas permetaka na volonté permissive na ye mais mingi satana parce que nzambe alukaka toujours bonheur na biso soki nzambe a permettre likambo moko ekoma na vie na yo parfois eza na leso ya kopesa yo ndenge alobaki na mokanda na Amos chapitre 4 verset 6 abi c'est moi l'éternel oyo nde natindaki nzala bademere na bino bamaki ali bapoke bozonga epai na nga il y a des choses oyo nzambe asalaka poke tozongela ye ntango mwana na ye to mosali na ye alingi kobonga mais satana aza kosurprendre biso de jour au lendemain mpona koluka koote bavi na biso objectif ya satana na vie ya moto ntango amemi na vie ya souffrance eza kaka poke un jour okufa objectif ya satana ezalaka kaka moto akufa moto avivre liberté oyo nzambe apesi ye te na kati ya mokili. Voilà la raison pour laquelle tu as la délivrance. Bien aimé dans le Seigneur, nzambe alola apambola biso tobandeki kolobela si Psaume 127 verset 3 esika Bible elobi ete mwana aza lipambolo koyo ete epai na nzambe aza fruit ya bantraille mpe ya récompense oyo nzambe azopesa epai na baparent. Tomonaki l'homme est sacré, mwana aza sacré, moto aza sacré, aza lipamboli oyo nzambe apesi biso mpe eza fruit ya bantraille oyo nzambe apesi mpe ya récompense oyo ya récompense epai ya baparent. Yango na bandeki kodeklare ke nzambe asala ngolu na mama moko na couple moko oyo nani bazwi mwana te bozwa fruit ya bantraille na bino mpe ya récompense oyo nzambe apesi bino na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Nzambe ya makoki nyonso le divin maître, le maître suprême asala bino ngolu na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Tozokoba toujours na kati ya mateya oyo si bana mpe tonde koloba makambo moko nangaki yambo tokota na sepelaki na question moko mama nanga moko abengaki ngai atunaki ngai soki nazoba question parce que tosolaki na ye boye mpe andimaki naloba réponse yango to naloba question yango mbala mosusu eza mpe ka yo botami nango ekoki kosauve yo mpe mama nalobi ozolobela sire bato oyo babotama na baparent oyo baza bandoki bafétichère il faut baluka vraiment délivrance. Atunaki ngai question abi bongo biso mama na biso aza ndoki abota biso est-ce que tango bande koloka ande kobima na biso mpe na ndenge kindoki ezalaki question moko motuya makasi bien aimé dans le Seigneur yoka malamu réponse ya question oyo mbala mosusu yo poza na ka oyo okoki kosungama na réponse to na question oyo mama atunaki. Bien aimé dans le Seigneur, moto tango abotamaka moto mwana azalaka lié na bandeki koloba likambo ntango molai na cordon ombilical motolo oyo ezosangisa ye na mama oyo ezopesa ye vie mwana aliaka moyena ya motolo ya mama oyo amemi ye na libomo donc mwana avivaka esengo to bamakambo mosusu je crois baminganga oyo baza connecté bakocontredire ngai te mwana ajuisaka to avivaka à travers motolo ndenge mama azolia ndenge mwana pe azolia ndenge mama azorespire ndenge mwana pe azorespire mwana azalaka na communication moko cordon ombilical oyo na balingi na kolobela bamikolo ekoya mais sorcellerie eza problème moko eza spirituel eza esprit babengi yango esprit méchant mokolo nzambe akopermettre akopesa susu occasion na kati ya Mateo katoloba susi la sorcellerie eza esprit méchant mwana azobika na kati ya libomo mama aza na kindoki mwana azokende te na bareunion mpo mama natuninga estce ntango bandoki baliaka misuni ya butu soki mama aza na zie misuku aza ndoki azolia misuni ya butu mwana mpe azolia misuni ya butu yango tobaki sorcellerie eza esprit eza tobengi esprit méchant ndenge saint esprit avandaka kati na biso bakristo ndenge kindoki evandaka mpe kati na bandoki esprit wana esprit méchant evandaka kati na bato. Gloire à Dieu. Tant mama azokende koloka mwana azokende te mais sur 100% 80% ya bato oyo babotami na baparent oyo baza na sorcellerie 80% bato wana baza na semence moke ya sorcellerie kati na bango baza na 80% ya sorcellerie kati na bango. Pourquoi na bibongo? Nous avons trois sortes de sorcellerie plutôt. Nous avons trois sortes ya kindoki. Nous avons la sorcellerie inconscient, nous avons la sorcellerie conscient, nous avons la sorcellerie sanguinaire ou par les sangs. Nous avons la kindoki, nous avons la bateau baza bandoki amiyebi ki azalaka ndoki. Nous avons la bateau oyo amiyebi te ki azalaka ndoki. Puis nous avons la bateau oyo azana kindoki kati na ye na nzela ya makila. Na nzela ya makila. Soki totangi Bible na mokanda na Hébreux chapitre 2 verset 14, Yesu azoloba babiboyi lokola
bana baparticipaka na makila pe Yesu pe ayaki lokola totanga pour la bonne compréhension. Hébreux chapitre 2. Attends. Hébreux chapitre 2. Hébreux chapitre 2. La verset nango. Hébreux chapitre 2, verset 14. Tozoka partie A. Hébreux chapitre 2, verset 14. Nzamba pambola Mosea na Nzambe évangile CD merci Muzola. Nzamba pambola église ya peu de vainqueurs à Kalitabino. Hébreux chapitre 2, verset 14. Partie A, Bible. Ainsi donc, puisque les enfants participaient au sang et à la chair, nazwika partie A wana. Babi lolenge moko bana bazo participer na makila pe na mosoni. Également Yesu pe azwaki même na ti wana. Mais toza na partie B mais partie A. Lolenge moko bana bazo participer na makila pe na mosoni. Eza lolenge Yesu pe azwaki na ti pona akufela biso fale Yesu abotama na nzoto ya moto aza na makila. Or, âme tolobaki eza partie immatérielle parce que na délivrance on a trois parties oza tokoki ko ignorer te corps, âme, esprit na lobi donc déjà na ba cinéma mingi soki non s'abonner qui s'abonner na chaîne na biso pour que ozwa ba olanda ba matériel likaki tolobaki corps, âme et esprit. Or, âme ya moto efandi na kati ya makila. Ndenge moko Yesu pa comprendre ki donc mwana oyo aza na kati ya famille oyo papa to mama baza ba sorcier mwana wana déjà d'office azo risquer amema 80% ya sorcellerie na kati ya makila na ye aza na posa ya délivrance. Pourquoi? Parce que ceux qui bakosala o Aden bazora makila ya mwana pe bazwi makila papa nde confirmer que réellement mwana oyo aza ya moto boye. Gloire à Dieu. Na kata bonzambe to kota na Aden na boye e bonzambe tant to participer na table ya kolo o to bengi la Sainte Seine na bande comme ça bengi ngo communion et na lingala to bengi ngo bomoko. Cela veut dire quoi? Makila ya ba famille na biso elongwaka to kotaka na makila ya bonzambe kati na biso o na kata Aden tozo vivre est-ce que Aden na bonzambe. Cela veut dire to batali yo basali bazui makila no bazui ya Yesu to bemi na makila mo. Pourquoi? Parce que notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth nde aza Aden ya solo o tant to meli to linjo to pe to meli makila na yende zo sala biso ki to zwa sko ki bonzambe kati na biso. Or, na ba sorcier, na bato ba botami na ba para bandoki, oyo na nazo sambela te, bien mais akoki ko hériter caractère ya sorcellerie ya ba parane à travers makila. Et na kata sorcellerie, des sorcelleries na eza tellement makasi, inconsciente na sorcellerie sanguinaire ou te beng par le sang. Parce que mon toit ndoki inconsciemment a évité kazaka ndoki, bien aimé, akoki ko silisa bato bene na famille sans ka yeba ki yem tazoli ya bato. Voilà la raison pour laquelle question maman na biso zaki par rapport à makambo oyo Hébreux chapitre 2 verset 14 Yesu aye ko participer na makila pe na musuni. Sorcellerie ezali likambo ezali oyo ezali spirituel mais na kati ya makila na kati ya mwana aza na makila ya bapara na ye. Et na kati ya délivrance parmi baka oyo ezaka difficile, parmi baka oyo ezaka vraiment ezwaka temps ezaka ba esprit familier. Mon ozo la délivrance, oza na kata service à délivrance oyoka démon to esprit o aza kati na mutu lobi ke nakobima te po aza makila nanga. Donc nakobima te po aza makila nanga. Cela veut dire quoi? Tout le monde impact ya makila. Maman, papa tous en habitude à kolbaki wana za ndeko nanga c'est mon sang aza makila nanga ba ko sala mwana mama nanga boyete. Maman pa baki aza makila nanga. Papa pa baki makila nanga na ko céder yango te. Cela veut dire quoi? Ba ko pe ko réclamer. Mwana o azui libaku ya kobota pour ne pas obenga malchance azui libaku ya kobota bana ba parents oyo bazala ba sorcier ba parents oyo bazala bato da soloka aza na 80% ya sorcellerie na kati ya makila na ye soko aza nango conscient to aza nango inconscient aza nango sanguinaire aza na 80% ya kati ya makambo oyo yango yo senga délivrance. Quels sont des signes kolakisa ke mutu ana fois luka délivrance? Bata bongo premièrement ba vivre na ba décision moko déterminée. Soka kangi kanda akangi kanda.
Sora binga na lim sarate a lim satis. Donc ce sont des signes où l'examen na kata sorcellerie. Ce sont des signes. Ba signes mso ezali ni batum susu balingaka. Alingi ko lula biloko nyonso. Alingi ko mona mutemutema ala mute. Ezoba lango mama nanga mama odile. Nzamba pambola mama odile toko. Ola ba ke mutema yo tonda makila. Cela veut dire quoi sora moni mutu atane loko mo loko bien pesa ngaka yango te. Donc ya lingi ko mona loko malamu pa mutu te fe ko makara ya ye. Ya lingi ko mona te ba komisa musu pemene foka ba komisa ye. Ce sont des signes où l'examen na kata sorcellerie soit sanguine ou sorcellerie inconsciente. Ou inconsciente. Donc cela veut dire eza ba signe oyo elakisaka mutu fo akima mbango aluka basena nzambe po aluka délivrance. Bata bongo baza bato oyo mbala mususu soki alkati deja teleka non na etikala non oui na etikala oui so jabi ke na kosala ngote bo mata bo kita na kosala ngote a kosala ngopete baza déterminer makambo oyo ekopesa nango vite mais oyo kolelisa mbala mususu bato. Pourquoi? Parce que a se retrouver na kati ya sorcellerie auto bengi sanguine ou par le sang. Voilà la raison pour laquelle Yesu andimaki koya na nzoto ya moto pe na makila abotami na 23 chromosomes ya Marie abimi entre guillemets na bo moto boyo mwana ya Marie na bo moto Jésus homme aza mwana ya Marie aye na nzoto ya moto po abotami na nzela moto. Cela veut dire Marie azuize makene ba procédure normal 9 mois ekoki ake ba boti. Mais to bikana papa moko na kati ya église. Mon père spirituel azolandanga, je sais qu'il a confirmé makambo. Papa wana ba botaye boyete. Nazo ba monde physique eza na retard koleka monde spirituel. Papa wana ba botaye boyete. Papa wana mama na ye azalaki na zemi e azalaki na musala kindoki. Fallait sikoyo balia bana ndenge balia kaka. Bali kile bango bakotaki ye a faire déplacer mwana na ye na ndinga kindoki et tina moi papa wana bima ba bota ye boete histoire vraie. Histoire vraie. Ba bota ye boete to sembla na église moko koto za papa te pona nga me koko parce que akoma ki mbada koko nga na yebaki na kikoko déjà. Ba bota ye boete. Ce sont des choses qui se passent. Au retour dans la question, mais comment zemi et kende tozo mona bana mususu déjà na kati limba pesi ye kindoki. Pourquoi? Parce que bote na para kindoki et salamaka ce kindoki moko oya bongola motema et que azabma gentil akoki kosela biso ata voice atini maloba oyo toti yango tana ba la prédication ikoya vendredi prochain tomona ke bo tokopesa na raison na makambo. Monde physique eza na retard ya makasi ke monde spirituel. Monde spirituel est en avance moko oko kanisa ko te. Na monde spirituel au moins na 5 ans maza parent emsu sabota pe bana 5 to 6 mwana 5 ans na monde spirituel mba mususu azape reine azape prince mba mususu paza roi mba mususu paza mutu mo songolo pakala. Voilà na kata makambo esalamaka. C'est fort possible moto a hérité makila ya bandoki. Yango raison pour laquelle na zongili makambo na lobaki ils ont église moko baboya bazongi sabat makila. Oui, dans un premier lieu bazana raison. Bazana raison. Na bande sou koloba soki bazongi so makila bien aimé dans le Seigneur local délivrance. Okoyiko tomber victime ya makila o bazongi sayo. Pourquoi kati tobi ame vanda na makila mutu. Donc so bazongi shio makila mutu cela veut dire kati na mutu a omi ko porter ba ami bale kati na ye. Soki makila mutu bazongi siyo eza makila moko mutu ana zandoki sorcellerie yoko dominer kati na moto. O remarqué mwana musu azaka timide mais banda bazongi se makila akoma trop turbulent akoma mobula akoma da bakamu boy ba caractère mo azaki na mote mais yo zaki so boy te yo mtu zaino yuma akomi nzunzu. Pourquoi? Parce que makila o bazongi siye eza emsu mutu azaki na tempérament sanguin emsu azaki na tempérament colérique emsu azaki na tempérament mélancolique et on a mwana à s'adapter par rapport à makila on a ce qui est dominé kati na ye. Voilà la raison pour laquelle mutu on so bazongi sa makila ezala mama moko bazongi sa makila tant mande ko boto sa ke mo bazongi sa ke makila ozana droit ba lekisa yo na délivrance ba sambela pona yo ba briser alliance ya makila wana oyo bazongi sa yo. Parce que quand nous sommes ami amoto mususu comme na double identité quand na yo double nationalité. Mamso za mama Betty, mamso ozali
papa Germain mais ozo memas na kati na susu za su na emsu na identité msu ya fisto moko msu na identité moko boye ya Christine moko. Pourquoi? Parce que bazongi so makila on sangana et moko est dominé yango moni be église na msu baboya ka makila mais soki ça bazongi silo bien aimé to sambela nebi ko ko tuna nga question soki mwana sili makila bazongi c'est makila te nebi que ça question ko tuna ngai nebi que zo la paix réponse tango mais soko bengi na ko pesa yo réponse. Yesu a compris qu'on habite na participer na makila. Bien aimé délivrance ezali makambo eza motuya. Moi nazali pamboli ko te pa na nzambe ba mukile zo détruire. Mukile zo détruire moto. Et bato mususu bazala initié déjà dès le bas âge na monde ya sorcellerie na ba cultisme na ba pratique moko bizarre sans que moto aye ba bazo initié. Bato ba botama na ba tata ba cultisme. Bato ba bota mwana ba mama oyo bazaki ba tradi patricien o bato mo songolo ba salisa o songolo pakala o ba voyant de ba bingi so ba binga ba messager o mwana ba ozo mwana ba ebisi exemple lidi zwa loko o ke ko tona nzungu wana bazo initier mwana sans le savoir azoki ko pesa bo frani bala mususu ba parents ya bandoki ba parents ya bo cultiste na kati ya ndako na ye foza na temple to sanctuaire na ye oyo akodedie libota mobimba bana na ye bakombo ekotikala na parler si les apprenti bakombo ekotikala na kati ya sanctuaire na ye bakoma bamusu komba bana mbala mususu ntango ateki bongo na basecte mususu mo bakoyebisa ke fo mwana no moko azala initie to mwasi na yo sikoyo na bana na kaka bana komona papa alingaka mwana ye moko mingi ye nde mutu atindaka akende kopesa biloko boye place boye et surtout bato babotami na bavillage babiki makambo ebele oyo ezalaki tellement ya mabe lokola na koti makambo bavillage nalobelaka mwa mokisi bacoutume ancestral anti-valere bato mosusu omona bakoyebisa ye ke noko esi akufa kala lokola azalaki kumu boke kotikelaka ye biloko mona bato mosusu banda kosala chaque jour akenda kotikela noko biloko na place bakunda noko aketia biloko lobi na ntongo bazwi basani bato mosusu omona soki balie bakozwa sani bakozwa de sani ya biloko batiki na ndako ke soi-disant bacetre bayaka kolia omona moto ntango akovanda bazwi batiki biloko omona na ntongo bakolamuka boye sani eza vide bato balie eza bainitiation mobimba eza sorcellerie oyo ezokanga bavie ya bato omona bafamille ya bongo baza na problème mabala bamariage eza te na bafamille ya bongo ede famille ya bongo bavivaka esengo te famille ya bongo bato baviva na kati ya batrouble bato mosusu bazalaka kimia te aza lese mona mokolo mais soki aminde ekufi na ndako aza mal à l'aise. Pourquoi? Parce que bafamille wana badedia bango déjà na banzambe wana. La délivrance eza thème moko eza vaste et peu complexe oto kokosukisa yango te. On connaît tous sa partie pe to te ya biso en partie. Na kati ya ba coutume ancestrale o na koti za anti-valeur au moins ba cérémonie musu esalamaka eza un peu bizarre. Au moins na mutakufi bazwi mandaka ne bazwi suki na ye mba musu bake kunda na mboka. Et na kati ba mituka ba chauffeur ba komba ba mituka ke na ba village ba mingi ba déclarer to yoka ba déclaration ba chauffeur mingi bazo kene ba bike mutu mo futi transporter badi osa konto te ngana futa abi mutu mo futi te sobo na okende te. Ok ndeko moko akuflaki ndeko na Kinshasa fallait ko ba ke kokune na mboka mbongo ezaki te me bazwi manzaka na ina suki na ye nde ba memi po ba ke kunda na mboka. Muto mobimba donc bato bazotambula na mutu mbana kati ya mutuka mais aza invisible. Tout ça ce sont des coutumes ancestrales anti-valeurs. Na bandi ko répéter pour la bonne compréhension nazo temi na coutume te parce que coutume na ngana to salela yango mais coutume ngana o bezela ba coutume ancestrale anti-valeurs oyo ezana bondoki kati nango ezana ndeko moko na venir koko na ya kufaka lokola ya zaka ndoi ya koko wana bazwi ye tango ebembe kei tango batomboli ebembe na cercueil batomboli cercueil plutôt po bake kokunda ebembe bazwi ndeko wana balalisi ye na ninyo na chapelle oyo batiaki nzota mowei ya koko na ye balalisa ndeko na mwasi histoire vrai balalisi ye bazwi train ya pembe bafiniki bazwi biloko batie na cercueil batie place ya lalaki bafiniki ye
alamukaki ti bato baotaki cimetière bazongi apres balamusi basali cérémonie babiki yaza koko ni bapesi ye bachance nyonso evi ya ndeko wana lelo eza vi oyo avivaka ndeti te. Bato mingi bazovivre na kati ya bakotimo basala bango. Okendaka place basalisaka yo. Okendaka place basalisaki yo. Après avoir kosalisa yo, bazwaki sani mo batiaki mai omelaki. Nande koloba siki bato bakata bango banzoloko na nzoto. Bakataki yo banzoloko. Okende kozamba mususu kisa bitumba. Okende ba mususu basala soki beka. Okende ba mususu basala so maladi mo songolo pakala. Obelaki yata. Ba maladi moko ancestral yata. Obelaki simbichocho. Obelaki mbala mususu nyokakao. Obelaki wumba. Obelaki mbala mususu maladi moko boye oyo kendaki kosali so pa tata moko songolo pakala. Bien aimé dans le Seigneur, osana toi ya délivrance. Osana toi ya délivrance. Mizonga kati na yo. Mituna ba question kati na yo. Na bomwana na yo eleka ndenge nini. Na bomwana na yo ovivaka ndenge nini. Ba parents na yo ba mema yo wapi. Mba musu bozaki na koko moko, bozaki na papa, bozaki na tata mo sesika yo fandaki, esika ba bokolaki yo, abandaki kosalisa bato. So salisa mu baye na soso, akoyebi soki ko kata soso wana. Bien aimé dans le Seigneur, vie na yo eza sacrifié faut le cas de délivrance. Ce sont des pratiques maléfiques oyo kotisi bato mingi na kata ba ninyo yo. Et lelo ba chrétien toujours sambela mingi, mais résultat na ngweza moins. Toujours sambela, toujours luka nzambe na profondeur. Toujours kota mozindo ba prière, toujours luka nzambe na kati ya profondeur ya mabondeli, mais résultat toujours vivre ça moins. Pourquoi? Parce que ba cérémonie ba sala biso. Aussi longtemps détruit non ba force wanate, ba cérémonie wanate, au détruit hôtel wanate, bien aimé, atozo sambela, atozo kota délivrance grave, ata ba selo, ozo landa ba cinéma makasi bien aimé, ozana problème. Pourquoi ozana problème? Parce que kati na yo oza délivré. Ils ont eloko moko mopa eza kati na yo oyo kosengela yo ozwa délivrance pour que eloko wana eza na befe moko te na kati ya vie na yo. Cérémonie nini basala yo okende ko participer na culte nini sans que yo yeba ton koko azosalisa bato apesi yo bamosusu bazwi babiloko wana bakosalisa bato bapesaki babiloko mo basalisa bato balambaki epaliaki oh bien aimé apporte Paul abiki bo participer na culte ya badémon te. Puis ba bengi onki bato mingi balie ba viande eza sacrifié aux idoles. Eza ba viande mo eza sacrifié aux idoles. Bato mingi balia biloko basalisa bato mama zalaki kosalisa bato. Après avoir kosalisa bato ba yila ba soso. Ya ne ko senga nembonga mingi te. Ya senga ka ba soso. Ba yila ki soso ba yila ki liputa. Mamusu ba yila ki batamba ba yila ki makazu. Bino pe bolia ba biloko wana. Ba soso wana basalisa ka bato. O ba longolaki bato maladi. Bien aimé dans le Seigneur, osana toi ya koluka délivrance. Makambo na ole la naissance. Makambo na les apprenti eza na mutuya eza mulai voire même on a créé dans le la soucis qu'on a dans le bilan kakate. Pourquoi? Parce que il y a tant de choses oyo et vani na kati ya makambo oyo. Ba coutume ancestrale anti-valeur à travers ba cérémonie ba sala biso. Nyo se kontaka. Au mona bato mususu avalia arozwa biloko azui fufu atie na biloko abwaki na se soi-disant topesa bakoko azo faire revivre bato bakufa et ça même na ba mariage ba chef de famille mona zui masanga a